C'est juste façon namoni ndeko mobali aza koexpliquer ngai situation ngai, ça m'a fait très très mal. Nabi nakotika boye te, il faut navanda, tosolola, puisque makambo nyonso ekendaka kaka, il faut kosolola, esalaka malamu. Bon, etali vraiment nga te, puisque nakokota na vie privée ya baclient te. Nga aza juste un gérant, juste un associé ya Minos de Londres, mais tant que mpe parent responsable, ndeko congolais, mwana mboka. Ntango ndeko abeti yo lisolo, asengi yo osala ye service mpo esali nga mpasi. Nga nayebi te, nga navanda na Poto te. Nga Pole Wanga na moto ya Kenya. So otuti bagénéral des fois bakoyebisa yo matumona, mais yango nabaki nasoka na yo. Soki okoki kopesa ye grâce wana, ki oyoka ata ye. Gérant, vie ya Poto ya pasi. Bongo a mobali na ngai na Poto, mpasi tocroisaka maboko te mpo ozela mobali asala ye elaka o. Et puis bongos akokaka mosala te. Gérant, nga nasalaka trop mingi koleka bongos. Napinzi awo, moto alobaki na ngai nabenga Dani Mayoko. Sikoyo nabengaki Dani Mayoko, Dani azoyebisa nga: non, nga dadi nga te, nanga na makambo wana, foluka nani, José Nsiala. Bon, José Nsiala mpe abi: bon, ole tosolola, tomonana kaka biso nyonso ya famille, toyeba makambo nini ekoleka. Donc yo konyokama na yo te, so tosisi, moi je t'appelle, d'accord? Merci. Bonjour. Bonjour, ça va? Oui, ça va très bien. Papa, vraiment naobima mwa moke, bainvite nga na pique-nique moko. Petite sœur ya Nana Tabita. Bainvite nga na pique-nique moko, akende nga bientôt. Naye kuna retard. Malobi non, bayebisa oke nake pique-nique. Apesi yo quelque chose? Oui. Apesi yanga. D'accord. Omoni, mais ces derniers temps, kobima c'est pas mal. Mais ntango obimi, oza déjà mwana mobali, osokoli. D'abord masanga azalaka, c'est pas mal ya komela masanga. Mais eloko nyonso, soki omeli yango mingi, soki ekomi excès, ekomi mabe. Na badomaine nyonso. Ozoyoka ngai? Très très bien. Ah. Mama so apesaki yo quelque chose, courage, kende, mais faut ozala sage. Et puis nangaki natuna yo, parce omoni compte tenu makambo ndenge ezoleka awa. Bon, ton père à toi, nalingaki namona ye, tosola ataki mibali, kozwa mwa ba mayele ebele ya koyeba nde tokoki kosala organisation mpona koboma bamoto mosusu. Omoni, toza mibali, fo te bakotiaka makambo kimia mpona komonena kokomona ye wana. Je savais. Ye na ere oyo non, ayi na mosala na Wouleri, na Mignons de Londres 125, non, 175. 175 Wouleri. Wouleri. Isangi. Isangi. Ah, d'accord. Justement non, na coin na bango, na boulevard oyo monene eyi na mosquée. Donc mosquée non, réel parcelle oyo ekangami na yango. Ah, d'accord. Ye ayi gérant na Mignons de Londres. Aza gérant. Ye moto akogérer kango. D'accord, merci, vas-y, bonne chance. Merci. Ya Minos de Londres, ye wana. Ah, Pole. monene. Wana ye wana, le grand gérant. Grand gérant Pole wana. Bonjour monsieur. Bonjour. Pole Wanga. Ah, merci monsieur. Je vous en prie. Mais c'est bon, non? C'est bon? Merci. Ouais, ok, d'accord, oui. Merci papa Polendo oyo yambi ngai. Naza na makambo ebele ya koyebisa yo, eza moke, eza propre. Moni na vie ndenge tovivaka boye, oyoka mwasi na yo abimaka na mobali mosusu, réaction ndeko oza ndenge? Non, osepela te. Osepela te. Aza infidèle na boyemba moko. En tout cas, réponse na yo, ça m'a fait du bien, esalinga bien papa. Donc nakosenga na yo eloko moko, mon frère. J'ai beaucoup souffert mpona mwana mwasi wana. Nani okwami so nalakisi yo bafoto, oyokelanga mawa, oyokelanga mawa na bakinkole, na bamai ya pembe, partout. C'est Mon amour à moi, vie eza na baréalité ebele. Nalingi koloba mingi te, mon frère. Nayebisaki yo nana makambo ya koyebisa eza ebele, mais eza moke. Ngai nde Dadi Dikambala, tapis rouge, mobali ya Teresa, mwasi na ngai ba longue date, mwasi oyo ya ngai. Yo naye kosenga yo tanke mibali, zala na bolingo ya koyokela moninga no mawa, otika mwasi. Oh, na loyenge malaki ya bana na ndeni. Na loyenge? Mais oui, na loyenge boye ndeni. Nalobi noko otoakate franchement oza manière te. Kasi yo moto oza manière. Wabela mosika so. Yo naotambola balabala boye ko ngai yosi naotambola balabala nazangi bato kopesa mbote napesa yo nkoni. Bino moto bwana éducation. Mosenzi yango aya na bino bokokanga ye te atika Thérésia na biso calme. Ezolakisa ndenge ya éducation na bino. Mpo ngai nako manquer jamais respect Thérésia. Ngai yosi nako manquer Thérésia jamais respect. Dadi azobanga papa na biso, abangi mama na biso. Na nini? Te natuni bino bwana éducation. Nga na Dadi. Mais fais bobongisa ti. Olani ba famille na boko makambo ya Dadi na Thérésia yo okota ngo. Dis-moi. Et c'est pas grave. Excusez-moi, excusez-moi parce que na pesi mbote. Na éducation na zango na pesi mbote, na na éducation te ngapi mbote te. Pekisa nde Dadi na bino. Otina na pekisa te parce que Dadi c'est mon grand frère. Atika Thérésia, osala vie na ye. Yebisi yo Dadi za ya na nga. Ye, bo batela kete poani. Bo perdre diamant na bo bo. Ba perdre diamant na nini? Bo sutuki. Toko na beke Dadi na sozo landa Thérésia nga pekisa ye. O pekisa kete. Atika ye Thérésia azwi mobali na ye, osala vie na ye. Na regretter na Oh, mais non, non, esilaka te. Nga nde wana eza na regretter. Ya balaka na regretter tina pesaki yo mbote. Il faut regretter. Mais eza ma. Nga nde na regretter pourquoi tokotaka na famille na bino. Na récupérer mwasi na ngai mbala liboso na mono na bino tika mwasi na ngai epuis ozomona te tozala quand même gentil yo oza monene makasi koleka ngai tozala quand même na bolingo. Mais tu sais quoi, soki ezali na réagir selon na ressentir tout de suite na makambo olobi na ngai na oke makala lobi soki ngai na réagir omonika ntango olobiki yo mobali ya Theresia pendant que nayebi ke obala mwasi mosusu komona ye Maria oyo aza ex na nga mais comment okozala aventurier osi obala yo obala te? Non, je te pose la question, réponds-moi, yo obala te? Yango na explike oyo omoni motema yaka makambo mosusu mpo na ngai moko ndenge naza boye. Teresa nakosala na eloko te. Mon cœur, cœur eza makambo mosusu mon frère. Moni na famille eza kolinga Teresa te mpo nazala clair. Nasali sentiment na bango, mwasi oyo bango baza kolinga Marie. Mais motema donc physiquement boye Marie. Mais cœur comprendre moi. Comprendre ndeko na mobali. Comprendre ndeko na mobali s'il vous plaît. Teresa na niokwami na ye mon frère kocrée nga makambo ebele te somi na créé makambo sikoyo nakoti na voiture na ngai nazwi nzete ya baseball na fracase pour quelle raison nga nayo déclaré mwasi na za na bolingo. Ça veut dire que tu m'énerves. Est-ce que oyebi osala demande moko eza pratiquement impossible? Yo Theresia bosi bokabwana, yo so obala mwasi na yo, mais tika asala vie na ye, abala pole wanga. Mais qu'est-ce qui se passe, monsieur? Ozo comprendre eloko te, mon frère. Basi mosusu batikaka bango bongo te, baséparation mosusu ezalaka physiquement bomeni oyo ebombami, yo oyebi te, mon frère. Sois gentil. Mais zala responsable mpona kozwa décision ya koboya moninga. Nga na regreta pourquoi tokotaka na famille na bino. Banani yango mama, banani yango bafaire na regrete nga na nzela nanga tokutani pourquoi? Barééduquer mama, obenga na mwana te. Obenga mama leka mwana te, bobala Theresia. Bino bobala Theresia. Bobala Theresia. Natuni bobala Theresia. Boni bola te na nzoto na bino boye. Kebe masemeki. Kebe masemeki. Na nini yango? Na kipembe to na kimunene. Otala Dadi bien te. Dadi na bino. Ayebana na nationalité te. Bobali bilobela trafic ya papa ma ale eloko te. Ayebi oyo azali. Ale eloko te. Ayebi oyo azali. Ale eloko te. Tobota bino mwana. Ale eloko te. Kraka ya na ngai ya kobota bino bana. Nalobi eh. Deja mobali mobali akulaka te na bisi yo. Dadi ozotutela tolo. Ya na nga. Aolenga mbanda. Ya na nga. Mayi yo Theresia bimisi. Ya nini? Mona eloko Theresia. Eloko nini? Theresia un coup une flamme. Oboye na 12 12 imita zumo bali. Bino basi bobimisa eloko. Seke bo bandumba. Po mwasi asolo akobimisa eloko te. Mobali azalaka eloko te. Mobali aza mutu, faut respecter. Quand toi tu appelles que abimisa eloko ya sika, seke bo bandumba. Ya ndenge famille na bino. To regretta ti deja botala yano mwasi. Mwana. Eh, sinon toi tu penses que toi tu es oyebi oloba. Encore mon obeta. Je crois que famille. Okoloba nanga bongo te, je te permets pas. Oui. Famille, mon frère. Babino boye, écoutez-moi très bien. Eza mbala liboso pe ya suka puisque Teresa ya mwasi nanga nakobala ya telema kende. Adebu. Nalobi na yo telema ozokende. Eza makambo koswana, mon frère. Comment okoza motema mabe? Maître, chaleur. monsieur, vis ta vie. Eza makambo ya bamaître te, mon frère, eza makambo. Allez, zoya libanda. Mais voilà ton mec. Non, tika, tika, tika. Voilà ton mec. Papa, nini na ngai olemba ngai te papa? Eloko nini vraiment? Eloko nini olekala banzela na ngai? Problème na ngai no eza nini? Ye toyokana nini? Ngai na toyokana nini, papa? Toyokana ngano nini na Eh, dadi na vie tokoboya moninga te, tokana ko. Mais yo bali pourquoi boye? C'est que yo tobali liboso ya bali nanu te. Chéri, pardon. Yo tie mwasi na ndako. Nazobimisa mwasi wa. Nga mobali na ngai yo ekole wanga, papa. Oyebi na osalanga na bio, oyebi na kombosana eloko osalanga na kombosana. Okolo botia miso mobali na nga. Pardon, dadi, pardon. Obali, otie mwasi na ndako, boni kosambwisanga na miso bana misala bo nini nango, dadi? Allez, zwa ye. Hein? Maître, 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 malembe kasi. Maître, kita ye toi, maître. Maître. Yo mpo ya kosala nini awa? Maître. Otuna ta biso te. Alibanda. Maître, ah, boye Maître, kobwaka ya kobwaka te, pardon, kobwaka ya kobwaka te, maître, pardon, kobwaka te. Ozokotela ye. Mais non, tika, okobeyanga te soki ozokotela ye. Donc oza na bolingo na ye? Nokozala bolingo na ye. Tu l'aimes encore? Ekomema ye nde boye na miso ya bato. Mais oui, puisque oyo aye akoya epa na ngai, talobaki non, je suis le marié. Boni papa, bokende na bino etango likambo na mobali nanga nini? Oh, na mabandi boye kaka koyoka makambo ya bato. Yo bofandisi, oyoki ye, yango azwi motu makasi. Nayebi ye, moi je le connais, ngai yebi ye. Papa, fanda, nga jamais nakozongela moto na ata na bolingo na ye te, nalingaka te. Theresia, omoi na vie, mobali akobala yo mwasi oyebi ye te, mais mobali nde ayebaka mwasi oyo akobala, mpo ye moto akoya mpo abala. Alors yebango, mobali oyo aya bala oyo ezanga, mais ye asi abala. Et une question nini oyo osala ye oyo oya ote kobosana? Yanga sepe yamba na ngai, anga yamba na ngai, olongo yamba nango sepe ozosola parfum. Oyo sipesaka oyo ozosaka na nga na kobeta. Nga na coach Mourinho, nakocha bajoueur. Okochaka bato na yo. Coach, parce que quand tu es un joueur, ntango a joueur, nga na Mourinho vedi na coach, na coach yo, nayebi te. Nga na coach Mourinho, na coacha bajoueur o Ronaldinho o nani, na coache yo. Bo bandumba, bo bandumba. Tobosa bino mwana mobali bana, oyebake mobali ya solo ata boso mwana va te faire voir na yo. Mwana biso, mwana biso, yo mwana biso naopia yo te. Mama, je regrette, omoni jour lelo na regrette nango, parce que oza insensé, mwana azanga éducation, mwana balabala. Nalobi na yo, nalobi na yo, mwana azanga éducation etande. Akende nakobeta, olingo tuta nanga ekeyeba nzela. Na ye yo nasalisa bato ya jete, naobeta yo ngai, naobeta, naobeba te, naobeta, naobeba te. Chéri, kolobaka na ngango bayanga naza extra, yango ye mpe akobosana yango te. Aa nango na motu na ye, mais nga mpe na motema na ngai naboya ye. Nga alingaka o, nalingaka o, chéri, fonda tosolola. Non, tokenda, tokenda partout, tokenda partout. Masasi, sala mosala, s'il te plaît. Hey, sala mosala, s'il te plaît, sala mosala. Papa, bisoko bozwa bokochange ye te. Tala ye mpasaki efanda, aotinda moninga asala mosala. Yo oyebi ndenge na tini asala mosala, oyebi ndenge osala nanga te, oyoki? Chéri, moto banda milango biso olandisi. Gérant azomona awa ekomi ya ye, akomi patron. Bora Minosi de Londres ekomi nango ya ye, ya patron ya basi pamba pamba, mosali kaka gérant. Minosi akendaka mpenza, soki ye soki adondaka nango. Siko type wana mpe lisusu mwasi abala na ye. Oh, mais yo oza na mwasi na yo mpe. Namoni ye bizarre, et puis aye koluka ye, ayebi gérant te, ye ayebi gérant akokange boye na nzoto, abengi mpe chaleur. So abengi moto ndoki wana vol. Kasi bakokana bilongi, bazala. Balobaka vis ta vie. Ah, vis ta vie. Exception, totongi yo, tolobi vis ta vie. Jimmy Mokelenge. ya combat. Na ring nini? Kuna le septième pas ya mama. Ezalaka mokolo ya prière to mokolo ya combat? Yango bino bokonfondaka makambo ndenge. Banda na banda ko expliquer o comprenaka kaka te. Yo ata na classe. Nga na yoka kaka. Professeur balia mbongo na yo mais comprehension ezalaka pasi. Kasi yo moko mutu. Na expliquer yo ba programme nyonso ya prière. Mo comprenaka kaka te. Matanga matanga ya tato ibimi. Ekobima lobi. Bazotia kaka musique. Baza kolalisaka biso te. Bazosala oyebi ke bazosala tapage. Nocturne. Moi mobimba tapage nocturne, butu mobimba tapage nocturne. Natala dingani na sololi na Benoît. Azuda. Eh Benoît Zeko. Alobi aza kuya te. Makambo moko kangaki ekona na Saurim. Bazaka na Saurim to akomi na Sajol de pas Kungwati Sébastien. Bato mosusu bamona bato ko bala ba problème na mitu na bango. Nani? Mama, namoni soki ozosambela ko oza yuma mutu te. Okalme na ngai, bango basakana ngai, bango basakana ya Therese, bango basakana famille na biso. Banani? Badadi bakosakana biso jamais. Ngai nayebisi bango ko nga nakutani na leki na bango oyo ya mwasi alinga sa assemble apesa nga mbote e mama leki ya mwana ndeni o mama natieli ye nafongoleli ye ko natieli ye nga bino bolinga kosakana bato bango profite na faiblesse ya bato na gentillesse mbote ya nini naza pa oblige apesa mbote te naza oblige orépondre ye mbote te natieli ye nafongoleli nga bi omoni bino makambo bino bosala ya Theresia na ya Paulin baza mopanzi ngai nasomi makambo yango nakoti makambo yango ngai nde tokobunda na bino tokóma bino ntina suka mpo na nini Dadi yango eza nini totika na niongo nayebi eloko nini yango. Dadi moto atika na niongo na ngai abotisa mwana ngai abala ye te. Donc ye akoki kotungisaka Theresia te bandeko na ye biso na ye bango tosala deja mondelo. Lilala biso na ngambo. Lilala eza esalama ekala esalama deja na kati. Oyo bango kutu kopesa yango valeur na orange te. Bango citron. Biso na bango citron. Sila iloko bino boza kolinga kosala boza koyibaka yango. Non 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 non. Longo ozoloba non non poza fanatique na bango. Nani sila. Sila s'il faut kobunda bunda. S'il faut bunda bunda na sukula na mkuu wa mkombo soko. Nani kabunda ko mama bono sani. Boniko. Sudiata na kombo na yo te. Bino butu kenda na yango malembe. Mwana mobali wana ezali papa batia bato misapi na lisu bakende yango malembe. Bamake ngai, bamake yo, bamake ya Teresa, bafingi biso, bamake ya Paulin. Natala yango na miso. Ah papa boni boye. Makambo ya Paulin meme ngambo kuna sololaki na Paulin. Inayebi ntala nazoloba na sololaki na Paulin nayebisaki Theresia. Soko Daria kokontinue ngai na mema lando ti epai Etats-Unis ti epai mawele. Komema lando eza na problème te. Mais eza likambo ya tobanda koyokanela yango awa. Ntango yo oza part otie biso moko na kote papa ata yo moko mobali nyonso azwaka responsabilité nyonso bakendaka na yango malembe malembe te tumema makambo na malembe te kalongo dadi aza bala oui atia mwasi alliance Therese Musape etikalaka ndenge wana abotisa ye mwana apesa yo eloko te seke apesa yo mbongo ezali makambo te ke po tumema yango na ndenge atika Therese asala vie na ye yo biso bomoni ndeku ya dari yango na nzela lutika makambo ya kuswanaka ya kolandisanaka maloba nde sila boyi na ye mbote akopesi ye mbote nini osakana ngai nakobeta ye ngai alobaki oyo akosakana ngai nakobeta ye oyo akosakana ngai na famille bango nakobeta ye nakosokisa ye nalobaki yango omemi oyo kuna ibonso kusokisa yango yaka nango nani oli obandela wa wana eloko parcole bino lozosalaka makambo ndela mema lisete to mema eloko parcole mema lisete Nozosalaka makambo lokola lozobosana ngai ye dadi soki alingi akondini ayibi nga te ngai eza motu yelando nakokomema tata ne yelando okomema mama ne yelando tata osi ne yelando koko ne yelando ngwakasi ne yelando meme voile meme na banoko ne ye nakokomema bango na lando foyi bimbo ne memi na lando mpe ayibi nga te lotikana bino makambo ya makelele naza motu yelando. Honorable Jason, respect toujours. Mobali alakaka nga ke akobala nga o lokola balakaka bana Israël. Mama soki omoni nga na ye awa nalembi nalembi mpenza dadi kolanda nga partout komene nga vie dire bino nazalaki mosa dadi na boya yango te me naosala vi na nga mosusu abotisa nga mwana mabalaka nga te ahonora nga te aye ata kopesa bino ata kaze moko ya masanga lamuka nani bazolobaka ozonembaka ah, bayokaka na misu to na matoi mama bo papa boswana te na ye mpo eza kutu koswana makambo bazoloba nanu naza boye mpo nazala concentre mpo nakanga misu. Boniko, mémoire no na yango eza ndenge. Mama. Loba, loba. Nazoyoka, nazoyoka. Nde naoloba wana, Dadi ake kobala mwasi parce que famille elinga ye nga te. Bino nyonso boyebi yango. Akenda kobala mwasi na ye mosusu, akosela famille na ye makambo ke eboyanga, abotisanga mwana. Mwana ngo mpasi epa na ye. Papa, soki mwana azalaka te na maboko na nga, toyebake Dadi alandaka nga mpo ayaka kotala mwana na ye. Naye kozwa bino, akenga na komi na mobali na nga Pole wanga. Bientôt Pole afa ya mona bino, abima, abala ngai. Aotyanga vidire mpo na nini? Papa, bolobela ye, boke ekutana, papa, bolobela ye. Nalobi yo so okutani na tata Edali ne mama na Edali mpo. Akutana bango. Honorable Jason, respect toujours. Mobali alakaka nga ke akobala nga o lokola balakaka bana Israel terre promise. Nsima asali voyage, lelo akosali ngai voyage mosika na poto. Bakendeke ifo batela ndeke. Akosaka ngai ye, akobengisa ngai, nakosuka wapi mpo na yo? Likambo apesaki nga promesse ya kobala ngai, nga na ye primaire, secondaire, humanité, tosalaka yango. Marius Bayete banaka mingolo nde nasimba ye na motongo, nasimbi ye na poso na ngai ye. Est-ce que bato osala soni ya mibali? Dadi, ozokende kofukamela Pole wanga mpo atikela soi-disant Theresia. Theresia ya ndumba, Theresia azoyengayenga na kindumba par-ci par-là. Dadi, Theresia aleki nga Maria na nini? Ngai owaka vraiment ndenge naza boye. Dadi, omona nga bien te. Tala, tuzela, tosolola na kimia. Yo nayebi te ye Dadi soki akoloba ke akenda kolanda yo na ndenge yo soki olingi nani mobali yango. Pole wanga. Soki mpole, soki mpole, soki mpole wana, ye Dadi akolanda yo na ndenge nini? Koko azali kuna epai na ye, ye mpe akamata engagement na ye. Siko eloko nini ya kolandela elingaki ezala nde malamu? Ndenge nini mwana na ngai nakoya kobimisa mwana libanda, yebisa mwana tukutini? Olobela yango kaka awa te, papa. Nyonso ozoloba irresponsable eza yo. Oui. Mpo Dadi wana abala mwana na yo te, abotisa ye kaka pamba. Et puis nakobotisa, fale kuta récompense ata libala ke kobala moto mosusu. Ntango Therese akutani, yaya, mpo kumisa Nzambe, Therese aza monene, ma akutani na mobali, eh. Bapesi bango valeur, bato ya minene bapesi bango valeur, mibali bakomi omona bango. Est ce que mobali wana ye ayebi ye niveau d'étude ya Dadi na niveau d'étude ya moto wana ekokani? Toyiba eloko moko, toyiba eloko, makambo nyonso soki mpe tolobi, tomema yango na ndenge ya mbangu. Alingi atulisa ne Therese kaka boye. Même ngai, ngai naza tatini yo. Ngai naza tatini. Tata so oza irresponsable, makambo nyonso ekotambola. Ngai nakokopenda okutana na tata ya ye Dadi mpo nasololele ye atika vine o. Dadi, yebisanga, talanga malamu, omona nga bien te. Therese aleki nga na nini? Bisanza ozolanda toujours, ozosanza, ozozwa su bisanza, ozozokisa na monoko. Dadi, papa, nayebi te obalaki nga mpo na nini. Alliance otianga na mosapi oyo ya yo olataka te mpo na nini? Mpo lelo odéshonore ngai na mariage, c'est ça le meilleur et le pire oyo obalaka nga yango oyo ozosutukela Pole wanga. Pole wanga kani nayebisa koya bisanza na nga. So namonaki azalaki mobali oyo akokani na nga, Dadi, mbe natika Pole wanga te. Yoyebi nde tobanda na ye te, yoyebi te ndenge nga na souffra mpo to lelo Pole azwa mbongo, akóma lelo ndenge aza boye, ndenge azoyengayenga na Kinshasa. Dadi, nazoyebisa yo, c'est à prendre ou à laisser, ou bien nga ou bien Theresia. Dadi, sala choix na yo sikoyo. Et puis napesi yo kaka 2 heures du temps, opesa nga suite, ou bien nga ou bien Theresia. Soki olingi Theresia, pas de quoi, aya kota na ndako, todivorce nga na yo, nga nasala vie na nga neti toboti nanu te, toa mpe na eloko moko te, comme ça tosuka wana. Parce que nakoki ko accepter jamais humiliation, ozo humilier nga jusqu'à ce point. Olingi nini? Tosala kibombanda contre kibombanda? C'est ça ce que tu veux? Hein, Daddy? D'accord, maman, d'accord. Lelo journée eza na mwa bisengo nango, nakobebisa journée te. S'il te plaît, pardon. Pardon ya nini? Yebisa nga pardon ya nini? Soni. Ozosala soni ya mibali Daddy. Tu fais la honte de tous les hommes Daddy. Oyo genre mobali nini? Kutana na Daddy. Kutana na Daddy papa. Kutana papa ne poni. Fo yo yo bogangela de Daddy. Po Daddy alinga bebisa vie ya mwana. Mibali ya milai ya mbinga baluka ngai. Oyo bakoki kokundela ngai na makambo. Mama, mama. Ah! Mobali moko nakutani na judo te, nakutani na boxe te, nakutani te na eloko moko te, mais eloko nakufilaka. Otyanga nga na kisi. Moto ya lando. Oh, tala makambo oyo ezoya donc te nazomona kaka pakalowa aza mbinga moyen ke nolobila eza te. Tala yuma moko. Aza mbinga moyen ke. Tala yuma moko. Eza sérieux awa bozo. Yo nde ngoto bo bokoyeba. Oyeba yango nsima. Okotia. Oyeba yango nsima kofungola monoko kopanda. Yuma moko boyi ngoto bo okoyeba yango nsima. Okotia. Mama kende, mama nga aza sûr na yo. Likambo eza te nga na kosolola. Papa, yo nde ozomema Soko olingi nde lukende na yango na ndenge ya litelite luyibi nga tata. Pesa papa na bino numéro. Luyibi nga tata. Luyibi nga tata nasalaka mosano te. Yo bando olobaka rando rando ngo osali nango na ndako sundiata. Papa nde nga nabebaki na nde nakomi boye mpenza dadi amoni nga alingaki nde nazwa mobali te nabeba na ngai lokola piro akutani na ngai azongisi nga mwasi nde dadi amoni nga mwasi akolinga. Eza lilopu te yo ubanda kosalaka lokola chantage mokui. Chantage te ntango akutani na Paulin mobali mosusu ta mosusu alingaka. Eza likambo ya Paulin te meme mpe Paulin wana yo ozobetelaka tolo osomoni nini. Na prefere moto oyo namoni te ke moto oyo namoni aboya mwana na nga. Boniko. Botika sausage de minene malfakiteri soko likambo ezali moke tobandela yango tolandela yango na polo polo. Ngai nakokutana na Dadi nakoyebisa ye Dadi e vie ta vie c'est tout. Vie ta vie naboyi te vie ta vie kasi lokomema yango na ndenge ya vitesse te. Te tomema yango mpe na ndenge ya malembe te. Sikoyo papa so abebisi likambo yango sikoyo. Avant ye amona Paulin, biso fo tomona ye. Yo osambelaka. Na lobi ke tala okomi na makambo osambela. Oyo aboyi kosambela nani? Sikoyo totia likambo ya Dadi na prière. Osambela ata yo moko. Eh? Totika Dadi na maboko ya Nzambe. Lokola naza komemaka bino na nzela ya malamu, ozomona ngai eloko te. Mpona yo moko yoki mpuye yo moko. Esika bazoloba banani bakufila tata botombolaka misala. Kalonga wani nani? Tele yuma moko wi. Ngoto bo. Nani ngoto? Okoyiba ngo sima. Yo ndo kofungula. Okotia ha. Soko sakali mpe kamatili yo mbanda. Eh. Esika okende kokufila na prostate kuna. Abomo na prostate. Ngai nayebi ndenge na geraka yo te. Kende ozwa te. Panzi moko ekangama yo. Nga na obengama na nga bapia nga grade ya veuve naza na problème. Mutu so alobi no na 6h30 na 6h30 pa azwa azwa réponse. Soko ozeli okopesa plus tard yango makambo oyo okomi nango. Parce que Dadi ntango asalaka mabe abotisaka yo ngai nde naza boye na ngai nakende otelemela libala wana. Ke eloko nini ezopekisa libala oyo yo kei olobi ke abala abotisa nga abala nga te. Yaka na Paulin a tomona ye. Otozoka kaka Paulin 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 Paulin. Wanga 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 na matoyi esali pasi ekomi kaka pole wanga pole wanga okanisa sonnerie moko boye. Mama. Yaka na ye tomona ye. Ozolanda Teresa ndoki ndumba bisanza moko ya mwasi moto azoyengayenga Kinshasa mobimba ozokangama na ye kaka dadi ah Seigneur non Mais Daddy, c'est qu'il est quel genre d'homme, Daddy? Maman. Maman. Vas-y. Omoni soki bozo discuter na papa ozotanga kaka kombo ya mama na nga na kati pe na ndenge ya mabe. Mama pe ndenge aza wana aza na ndumba te. Mama aza ndumba te. Nga kutu mama ndenge aza nalinga susu papa Dadi te. Papa nde papa Dadi nde alandaka mama ti kuna. Pe ndenge avandaka wana atangaka ata kombo na yo te, afingaka ata yo te. En tout cas mama esala esepelisa ngai que un jour soki ke bozosala discussion na papa koma mama na ngai eza na kati te, esala nga bien. Eza nde ndenge moko mpe na yo, so nayoki ke lelo bazofinga yo, na osepela na motu wana te, parce que tout le temps so bozodiscute na papa, ozofinga kaka mama na ngai, ozofinga ndenge aza ndumba, ebula bona boye, eza kitoko te. Amour. Nini? Yoka nga bien. Mokolo nga na oyoka yo, ojwa mongongo na yo, omatisa ngo likolo ya mama na nga no, na onyata yo. Oza vrai lokutu. Wana mpe na oloba na yo. Na beta ya bien. Nayebisi nde atika kofinga mama na ngai, ezaka likambo ke ndumba boye na boye, mama na ngai aza Songo na oloba mama na ngai aza ndumba te. Amu songo na oloba, songo na oloba koloba te, songo na oloba muna beto ya mama mama. Na beto ya mama mama. Okobetanga tobetanga nde ngai mwana eza mpe mbala no ya suka. Mama omoni ngo mama nga no. Weya, fanda tika papa. Tika amour. Oyo nyonso nazoloba na liboma te. Je ne suis pas folle. Ma fille, ata yo moko yo oza mwana mwasi. Hein? Tala trouble ndenge ezokota. Jusqu'à présent, vérité ezoyeba nanu te entre papa Dadi, papa Paulin Wanga et puis Theresia. Mais oza mwasi, mitia na place na nga mama na yo amour. Mama eloko nazo Fanda susu ba lolo fanda sui. Ngai eloko nazolobela eza kaka kofinga ye ndumba mpo mama aza ndumba te mama. Mais sikoyo papa Dadi yeyo akomi kokende pa mama na yo Theresia. Naloba te. Mama omona amour tabanga bato talobi na yo na. Na bino yokanga bien. Yokanga bien na oloba na yo. Soki obanga bato nino. Za mosika mama. Za mosika ya mama. Amour na promete. Amour. Na promete. Ndenge ozoloba makambo ya mama no Theresia na boyi te. Mais tia na mutu na yo Theresia mutu alambela ko na ndako oyo te. Ozoyoka? Ngai nakoteli ye te mama, yo oza mpe mama na ngai, ye mpe aza mama na ngai, bino nyonso mpe baza bamama na ngai. Eloko ngai nazoloba ke kofingafinga ye wana eza bien te. Yo moko olobaki nini ke mama ayaki awa ti ayi koyebisa makambo nyonso wana, mama moto alobaki yango te. Epo soki alingaka papa, papa Dadi alingaka ye koyebisa yo te. Ce que maman alingi même ata maman na yo Thérèse aye koyebisa ngai ma fille, qu'est-ce qui prouve que elle ne sort pas avec ton papa? Azobima nde te, maman aza na mobali na ye, papa. Maman oza débat na ye, maman. Aza déjà wana. Maman azolinga papa te. Oh, Maman oza débat, maman oza débat na yo. Okanisa te ke Amour, na moninga na yo te. Na moninga na yo te. Oki na. Nasala biso okoko kozala pe moninga na yo te. Ozala moninga na yo bandi ndenge. Oyo lokola koke mboto. Ye mwasi. Oyo lokola koke mboto. Amour fanda nye, tika nga naloba na makambo nazoloba. Tika na makambo nazoloba. Afingi yo te, tika. Nakopekisa yo mwana. Benga bato, benga bato. Nani moninga na nga jo abi. Maman, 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 au moins ba bêtise dans maman. Oyo ba bêtise dans maman. Weya. Tika. Au moins dossier nde tokokende nango, to perdre raison na biso te. Vraiment tika. Non mais ma dossier malembe malembe. S'il faut même nake na cour suprême nake mona maître Jacques Kabé na okende. S'il faut même s'il faut même namona premier avocat premier agent, premier avocat général de la République Kasongo Safari na kokende. Fanani. Maman sono mona mo manquer ko non maman. Non. Mama, ta mama, nakosala ata boloko na mboko. Non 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 non. Non non non, na ondima te mwana ngo sala prison pona mo. Il faut koyeba peut-être maman na ye Theresia azopesaka pesaka ye azopesaka ye ba consigne. Mais nga na manquer que maman na ye te. Nga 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 à chaque fois na respecter que maman na ye maman. Ya manquer pourquoi? Fanda nye. To perdre raison na biso te. Lelo boye te. Boye tozo kulia trop. Mbwa soki aza kolia esili eza signe ya fainéantisme. Te ozo kolia trop. Comment nakobokola eloko moko oza kolia trop koleka ngai moko. Trop c'est trop. Kanga jour mosusu mpe oyekaka bon nakangi gene nako comprendre yo te. Vie ya mutu sans jeune et prière ce n'est rien. Eh obikaka mpo docteur alain na pretoria aza te oyo aza soki vétérinaire natinda okale pa docteur gigi na nani na rosetenfield wana atinda yo deja okende kozwa basoin ezalaka bongo te mbwa azalaka charisme okozala mbwa te ozalaka bamaître mosusu donc sans charisme panzaka bamino ngoto bobo moko boye. Mboti ni nani? Ese eloko yoko kopekisa te. Est-ce que Dadi pena ndenge eza wana? Akotika Therese ya kimia te. Lokoko ozala ndoki ni vino. Yo koko ozala ndoki ni vino. Ngai pena ndenge eza atotie mbwa. Nakoko kota pale na bandi mobanja. Na bandi pe naza motu yelando tata oyebi nga te. Yela biso, yela biso bakiti. Kaka momi momi oyaka pe nde noki. Mama biso batangisa biso vraiment il faut kopesa luzitu na moto oyo esika oza kosala. Yango soki omoni aza kobenga mama momi. Momi. Papa oyo. Mama pusa mwa moke kuna awa eza mwa kita mata. Zila zila tika. Mami. Eh, bonjour. Mama. Na meme na mam, euh, mako mai. Mai na malili. Eh, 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 eh. Asengi yo mai papa Nzuki. Ya tango ite mama. Yo nanu mosala eza na kati ya ndako olia kosala bakiti oyebi lobi makambo osali oko bakiti eza na poussière. Nayoki meme soni eh, Jessica la reine des amours azalaki awa afandi na kiti mama chemise ya pembe alataki nyonso ebebi na poussière. Oh, tata. Eh, papa Nzube. Mama. Oyo pardon nga na mutu monene mobali na nga aza mutu monene mosala na yo il faut kobongisa soki okomi obongisi salo opangusi opangusi karo opangusi na bakiti. Tata batela mosala hmm? Mosala eya mpasi moto akopesa yo misolo osalaka mosala esepelisaka ye. Nga soko nasali mosala wana oza komona mwana lokola weya aza komata likolo ya bakiti lokola mwana moke ndenge moko mpe na amour nayebi te vraiment soki nga mosala. Mosala eza nini papa, papa Nzube? Nani mokolo wana nazo etuna yo mosala eza nini? Nasala mosala na ndako. Bosikoyo nini? Ata bamati. Ata bamati. Eye ndako na tata na bango. Nabuyi te. Oh. Amati distraction kende kuna kende ozo distraire biso papa. Tata yo ya na sansi soki omekaki obe na bankoko na ngai. Yango na tiaki na se nabuyi eka kobeta ma. Ofino ngai nalingaki na fina yo lokola nyama wana na sansi. Merci mama nayoki. Kende osala mosala no na nsima kuna. Olobi? Kenda kosisa misala eza na nsima. Na nga mpe na ndako bana baza koderanger mama tala kaka fin ya mois yango oyo cinquième jour yango oyo nano nakamati eloko te. Papa Nzube. Mama. Ngongo ozosenga nga mbongo ya ndako mbongo na yo salaire no yango. Eh, tokomi le 5. Est-ce que bafuti nga? Oki matata mpo nyonso afuti bato. Ebongo sikoyo nini? Tata yo oya na motungisi motungisi na ye vomi eza ata imbwa nde asala makelele na place oyo na tata oyo ya mputa moto akotungisela ngai Oyebi ke boza ba impoli bokokota boye kaka na biloko imwana lelo asali mwana lelo koko ulandaka Therese ya nsima nsima na nani kaka bino boye boye biso mpona kopresente. Te nalobi ntango Lokendo olobaka presentation. Oh, bokamusi ngai ya makambo ya bana. Eza bana. Dadi aza mwana. Bolingo soki ezali ezali. Dadi aboti amour, amour so azwi pena mobali akobota. Dadi aza mwana te. Dadi aza presque parent. Incitation en mineur. Eh? Oza ni ndoki tata. Tala. Incitation en mineur. Oza kotinda mineur lokola amonaki kosala kindumba. Na eloko nga nakoki koyebisa yo. So batie ye pena. Nga nakoki koyebisa yo tata. Daddy alingi kotika mwana na biso kimia te. Eloko idali. Daddy asa bala te mwasi eh, alliance na mosala. Mais sika makambo ya bolingo ya Daddy nga naye komema. Eza lokola mutu ememi mokumba me lipeke ezolela. Oza tata. Daddy aza mwana na yo. Benda Daddy matoyi. Bobendi Daddy matoyi. Tobenda Daddy matoyi te. Us. Okosi. Us. Okosi. Okosi. Ozosala nga boring. Okosi. Allez. Nazoyoka boring. Matériau. Matériau. Ozosala nga boring. Benga ye. Papa soko oyebi te ozotianga boring. Benga mwana yo. Naza nga te ozokamwisa ngai bokoya boye te bokoti mabe. Papa sambala mwana na yo dadi. Mabe. Pourquoi? Kalunga zili na yebisa ye. Kalunga zili na yebisa ye. Tala tata mwana. Mwasi ya mutu. Mwasi ya mutu. Oza baguna na ngai te. Aza bagu na ngai te. Oyo aza mama ne o. Bagu na ngai te. Mama kaka na mama te. Aza bagu na ngai te. Oyo mama ne o. Moto asala elele eza dadi. Dadi moto akote. Guna yo aza wapi? Po ye guna ye azali. Yo guna aza wapi? Muke pepe. Sirène. Sirène. Oyebi eloko na koyebisa yo. Oyebi eloko nga na kokoyebisa yo. Tata biloko na bandeko. Omoni eloko dadi azosa. Omonaka dadi pembe ya blague ya fonde. Kasi azali pembe ya kopakola. Mama na bango azalaki atika Theresia. Dadi atika Theresia. Oh, bokoya bongo te. Soki Dadi na Denise basali makambo, eza makambo ya bolingo na bango. Dadi alobaka na ngai ezali tuna motema. Yo sikoyo olobi eza makambo ya bolingo na bango. Ntango Dadi akendaki kobala mwana mwasi wana, asa abotisaki deja Therese. Boza bashalu? Mpo na nini yo opekisaka? Boza bashalu? Soki babenganaka batindelaka ba sexo. Mwana te mpo olobake mwana nazo ezo tina motema. Irresponsable moko boye. Compressé na voiture ya kala tata. Tata. Une ancienne voiture. Oyo batia na tata natuna ye zela kalunga zela nayebisa ye ekufaka likambo ya bwati nani nayebisa yo pourquoi bana oyo mwana ne yo ye asaka mata engagement ne ye abala ya biso lopete na mosala mpo na nini kaka mwana na ye fo alandaka mwana na biso me ya biso azolanda te soki mwana na bino abenga akolanda mwana na bino akolande par hasard eza lokola na vie eleo par hasard te na ndenge nini ntango aboyaki ye azalaki su mwasi malamu te atikala na oyo azwaki alingaki natunaka mwana na ngai asala vie na ye Teresa mpe asala vie na ye avivre vie na ye mwana ayebisi yo nde tata motu lubake todingi mwasi wana te sikoyo mpona nini ezalaka kaka ke soki mobali soki mobali babuyani na mwasi soki mobali wana ayoki mwasi akamati mobali mosusu mobali fa banda olanda mais l'entretemps mobali yo mwasi Tokei. Ah, tokei na tokei. Compressé na motoka. Tokei. Botuna makambo ya bana bokoka kotuna ngai te. So bozalaki ba courage. Il fallait avoir il fallait aller voir Dali. Biso toza baboti ya Therese yango tozwi courage. Bongo soki Theresia. Baboti ya Dali. Soki Theresia babenganaka na Dali. Soki egal zero. Soki na yo wana egal zero. Tokei. Nasolola na Dali. Tokei ko? Soki oyibi te. Soki okomi na niveau Mais Dadi yebisa ye. Yebisa Dadi. Soki azo continuer. Yebisa Dadi soki azo continuer. Ngai na tata na ye toteka ndambo ya lupango tofuteli maître Ibra. A partir ya poto aye ti awa. Tokei. Aya kobeta Dadi. Boye mabe. Tala yumo. Ah toke nanu ko. Tala yumo. A travailler. Tala yumo. O travailler bana. A travailler. Tala yumo. Ah tika. Tika ngai. Tala yumo. Koya plus que te ya ta ya na oya. Tala yumo moko boye. Téléphone. Téléphone. Koya plus que te. Mutu ozwa bile biloko ya discrétion. Oyiba yango sima. Ah boko kenyaka na discrétion. Boko Yaka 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 te yaka liboso. Nakobunda na bino te entre temps moko aza liboso moko aza na nsima. Boya boya. Boutilize alma ba faible. Yo moko ngotu bo. Okuyiba yango nsima. Bokutia ah. Boyaka lisowa te. Yebisa mwana esika nakusielile mwana mwana nakufandile mpe nakusielile nakusielile mwana nakusielile esika ekosi Kidia bakomi honorable ozomona ezomibenda sino mabele ndenge bongo yo yokaki te marche ezali le 22 faut tozala stade mpe boya en face botelefone ka ah, papa tozoya me tokoya na mwa elulu ah, nano na dendi deux fois. Comment faire pour gagner un combat de boss? Il suffit de faire un ski, laisser un gauche, attaquer un droite. Kaon. Ah, makila, menga. Pe bolali. Compter 1, 2, 3. Ah, batomoni nga boye. Bana nga nazolinga te. Batomoni nga. Victoire, victoire, victoire. Il a gagné par un chaos. Botelefone te boye brisque. Tokende epai tozonga epai mama. Nga mwana no makambo eleki. Bokilo na yo dadi nga na esimba te mama. Ya solo. Makambo dadi aosala mama. Yo so omona wapi mobali bosi bokama wana mwasi banda kala. Akoma mbwa azolandaka mama ya amour na sima sima partout na matonge na kinkole wapi na kapela kutu koloba te. Ye dadi akosala boye mpo na nini? Hmm? Hmm? Ndenge naza esi etondi. Hmm. En tout cas soki nasanzi na soki nasanzi yango nayebi te soki nalokota natia lisusu na moto. Makambo mobali aosala. Malia, okoyeba ngai nakomi koyoka lokola kibeke ekosala ngai mpo na likambo na bokilo dadi. Okomona makambo oyo dadi akosala ekopesa ngai. mpasi mingi eh? Yango ngai mpenza namemaka bolingo na brutalite. Tata na yo akwaki mokwese mpenza ntango toyaki na ye na bolingo, ti ndenge akei na se na mabele mpo kotala makambo dadi akosala. Soki ngai ntokia nayaki nanu nabali te, nde nakei mamelo, nakei mamelo mpo na koboya mabe ekomela ngai. Me oyo ye akosala ngai, fo nakutana na tato na ye, nakutana na tato na ye, ngai namanyolela ye makambo nyonso. Mali ya ngai moto soki akotungisa yo, kopesa ngai mpasi mpo yo obokola ngai nkimia kobanda tata na yo akenda mali ya yo okokwa soin na ngai. Ngai ntokia na kovanda te natala dadi anyokola yo, atungisa molai te na yo malia. Mama, makambo dadi aosala, surtout soki nazotala mwasi wana oyo ngai nazomona mpasi mpo ya kobokolele mwana na ndako, kotala ndenge amula azokende kolandaka landaka ye. Mali ya yo kobokola ye, bato mosusu bofandi mpenepene bayebaka te ke amula ya mwana oyo na yo te, me oyo dadi akofuta yo monnaie de 16. Hey, ngai ntokia o. Mama, akenda luka papa na ye, ngai nakuyebisa ye soki toyebi mpe te, soki mpe papa yango akondimela mwana na ye, moye mpe nayeba eza te. Malia, kobanga eloko te. Ye soki akondima mwana oyo na ye, bongo ngai mama na yo nayali wana, ngai nakonsamba mpo na yo, nakotika moto moko te alonga yo. Tokopanzana mama. Eh. Na liro tozokenda dadi boye esi ekomi ebandi kokóma na suka, tokopanzana. Likambo dadi akosala, bokilo dadi akosala, na kolongola titre oyo ngai natiaka liboso, na kobenga yo obe dadi, nalongola titre mpo oyo dadi akosala ekopesa nsoni eh? Dadi akosala nsoni. Dadi akanisi lelo soki yo okabwani na ye, yo kobala te. Ngai ntokia na kosala propagande mpo na yo malia. Nsanza mibale ya ebele ya koka nsango mpo kokwa mobali oyo mpenza esengeli mpo na yo. Mama, yo mpe ata balobaka likambo oza propagande. Malia, ngai ntokia mpo na yo natutaka ntolo esengo, ngai ntokia nabungisa mpo na ngai nakabi bandeko ngai oyo nakabi ehei nandimi nandimi ntima. Yo kaka na telefone mosusu na bino ozoloba makambo très important lekinga. Chimene bakosusu asasimbi ngai awa gprs tika. Yo na Chimene obanda kobanda. Pardon, Chimene Sele Masamba. Babiju l'homme noir dans azanga wana azokomela nga mpe ntina ngai mwasi bavandi ye na John, retour à la parole, fleuve Congo atika wana bazobwaka bawalakisa nga Londres mobima ndenge ezali. Ino nalingaka kutya monoka mpona lusaki vana sala nga mwa bien yanga ya chambre esala te salon mbala moko okoti. Namona ya chambre nepesa makasi ke ya salon yanga kuna esala te fresa ngo entretien. Yoka nanu yaya babengeli eza trop sérieux. Namona te ezali nango. Leki na nakomi na suka. Nini? Nayebi te ezanga moto ya liboso tokabana na mobali. Dadi akomi omenenga vie dure. So nayebisi yo encore yo nazali kobombela mpo nayebi yo mataka. Makambo nini eza nde boye? Loba nanu. Dadi akomi kolandalanda ngai. Ah bon? Oh. Aolando. Tozongana na ye libala. Eh. Ye asabala. Te ezozongela ekeme mibali kaka te. Ye asabala mwasi na ndako. Mariage alliance oyebi eza lisolo obetelo te. Na bien kutu ba dete ozo expliquer nga ngai naza moto moto mosusu na libanda famille beni taba ya dadi. Yo simi diamant na maboko ozwi ba valeur ya diamant te. Sikoyo lelo yo okomi na valeur. Nakoma na motu na nga moko pole wanga. Valeur wana nde ekomi lelo. Mama leki na nga nazwi ba likambo te. Oyebi kake ti na flat kuna na minus place pole wanga asalaka. Ah mama ya Theresia. Babeteli nga lisolo te sila ezosala nga motema lokola ko. Obomeli nga makambo ya bopwani. Nakuta ye. Komona dadi amoni nga fukami Theresia na nga oza mwasi na nga na koko oboya yo te Theresia. Nayebi biso papa bima na vie na nga dadi bima dadi abi jamais jamais faut okisonzwa nini yango. Oh jamais il faut abebisa libala na nga na pole. Oh mais Theresia ba biloko bobombeli nga pourquoi? Hein? Moto andimi na ye tovanda na biso nde tozali. Awa ezalaka epa ba Henri Kapela, yango nasombaka biloko awa. Henri Kapela ezalaka pa na bango ye akoma na Matadi changer kota port wana ye azo changer mbongo place. Tia nini? Tia mbinzo. Sakoma mbinzo combien? 1500. Mbinzo. Sakombi moko. Tika nanu ko ah. Luzala mungwa. Otieli biso na Eza wapi? Na mayebo eh. Lakisa na mbongo. Mayebo combien? Mayebo pe 1500. Nga mpe natambolaka na Sakoma mayebo na sakoma ngeli. Soki ezali quand même mpenza makobo ezali mpe na makasi yaya. Bonjour papa na mama. Ozolia nguba? Dadi. Ndoki oyo. Kasi yo mpe ndenge ozala bakompesa na bango kaka nde ozolia nguba bakopesa mpe kisalaki ndeke. Oleno na nzela. Bakosimisa mpe na mwa kwango oleno na nzela. Soki motu ya boyi na Theresia. Motu ya boyi na Theresia. Dadi. Papa yo ozali ndoki te. Dadi. Eh? Dadi. Tata na yo amanka biso respect. Eh. Oyebi maître Ibwa oyo atango. Maître Ibwa. Oyebi ye bien. Eh, maître. Tika osimbaka ba ayi ya bato bandembi ya bato na madesu ya bato ya Oyebi Oumar le Noir. Nasi nasololi na Georgette Moeta. Nde sikoyo bazokita na Kin uniquement mpo na kobeta yo. Ngai nayebisaka yo eloko moko. Ezala mbala ya suka mobali oyo aliaka nguba nzela nzela atelemisa mwana mwana nga abotaka abotaka na yo na distraction. Donc lelo dadi. Mpo nini mibali bazalaka soki oso ozwi nzela na yo moto moko akomi kosungwa alingi kaka abima lokwa kaka na bi eh? Mari de nuit kutu so bachasse akenda libela. Mama. Mais oyo eza nini? Ndeko alobi mari de nuit kutu bien. Bien nayebisi yo jour wana kaka mpo mobali ya bato acomprendre ndenge ngai nameki explike ye. Ah, sila na biso. Oyebiki makambo oko nde ekoti ngai. Ye dadi ana droit abebisa avenir na yo te, ana droit kotouche vie na yo te. Tatu na mamu Angèle oyo ya Londres bavandisa ye to baotuni dadi dadi oréfléchir bamare kabishi bavanda bacrédit so bazoloba nde oréfléchir. Meka bishi alobi na ye bino ozotika mwasi na bomwana boye. Helène Kambala mpe na Londres lisusu alobi ne dadi alingi koyoka motu te. Ayebisi Helène naboyi ye te famille na nga moto elingi ye te. Mais lelo sikoyo famille epesi ye nzela. Tika na osepesa yo. Omoni yo koloba su makambo te. Yaya suba lala pongi. Nga nayebisi yo nga leki na yo mwana mama na yo oto makila naza besoin kopesa nga ba detail te nayebi noka yaya suba lala pongi koloba lisusu makambo oyo te yaya tika nga mona sa charge na omoni yo omoni yo nga mwana mama na nga nayebisi yo yaya suba lala pongi nayebisi yo suba lala pongi lala pongi ya Theresia tika makambo oyo bitumba eza ya ngai eza ya yo te sila mwana na kati mwana na kati leki na ngai ana droit te ye dadi respect eleka te mpo ye peshanga ye ayebi ke ye dadi oso babiloko ya ndenge wana pourkoi ye kopekisa ye te bo peshanga ayebi yango isi bakolo baya na bango te na ye esili wana na ye mwana bato etali ngai te nga moto oyo nyonso aza na ngambo ya dadi seka otolere makambo dadi azosala est ce que ye amona biso na ndako ya maria wana Amona biso kotia ye panzi likolo na kati ya bana ye. Mama, natiki abali mwasi na ye mpe atie alliance na mosapi. Nakipaka makambo na bango mibale te, mais nayebi so nazopema te. Ye alingaki jour ya mariage ta bato na bana bayebi likambo biso babima to basangisa to bomela bango sango na bango mariage na bango. Chose grave, omona ozotambola na nzela ozoka Theresia, ozokende wapi? Yo kokozwa mobali te, nga nde mobali ya vie na yo. Oyo yaya otiki na ye batambola ebele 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 asaka no bondenge nini? Yo moto ozwi no mobali no ya sika. Oyo aza gentil azotia moi quand même à l'aise. Malgré tout tovanda na semeki te tobetanaki nzoto na nzoto te toyebani kaka na, na, na bakombo na mosika navandi nano te me nayeba ke déjà aza bien à travers nde naomona yo oza, oza na esengo boya obebisa makambo na nde nini ona nde nini yango ko ta badadi ta badadi yo mosa charge na ye kaka oyo babaka mpe kiki le paris libanda eza kati te biloko mosusu otali mobali mosusu amuta kolinga te vraiment olekisi ntan na yo nyonso ki virginité nobebisi epa motu moko bo donc yango ata na ntina te lokola dadi tika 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 ya vivre azwa mobali oyo akokana na ye yo mpe sozwa mwasi na yo oyo akokani na yo yo somba likambo nini na Theresia biloko tika na sala likambo nini tala papa dadi eh mobali aliaka nguba nzela nzela ngai eh eh donc okokutana no mpe na makasi fumbo le ekelambama na kati nayibisa tate ne o mobali mabe naza tate ya elando nga meme na bwenzi ndenge toza boye na nzela nakokosalemabe mobali aliaka nguba nzela epika mwa nguba yango na sati ezomona kosombi te bakabeli yo yaka nanu nzela zonga boye papa ozali mobali eh? tosolula bien tosolola bien lokola bala kosolola na ye lokola mibali te kosolola na ye lokola mibali te kosolola na ye lokola mibali te dadi tika Therese asala vie na ye dadi soko yo ozomemaka vie na yo na kwenkwe ozomemaka vie na yo na kwenkwe ozolinga mpe vie ya mwana ye bato mopanzi mopanzi dadi vie ta vie tika vie ya Theresia Theresia fo apumbwe na bamapapu na ye moko. Kozala te ozala lokola ndoki, ozala lokola zala, okangama ye. Papa ozali ndoki te ozali nani? Vie na yo, vie ta vie. Vie ta vie papa, tala nakoyebisa yo eloko moko. Omoni Theresia wana oza komona ye. Azali na batata mwasi na ye. Ba Gladys Ndoka. Gladys Ndoka okamati nani Zina Mudita. Bazali batata mwasi oyo babutami na lelo nazosololele makambo na ye mpo akende Angola mpo akende kokutana na ba Marti nani oyo nani Marlène Marlène Feza fo bakende kokutana na, na Theresia papa sala vino omoni bokilo oyo oloba ozali obotaki na mwana nga motika ya kobala ye te mobali ya pamba yaka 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 boye yaka te nalakisi ndenge naza moto ya rando mpenza lokola erataki mpe tata na ye likambo nde mwana Mobali aliaka nguba nzela nzela. Osangisa na makasi afumbwa te. Ah, Osala malewa na libumu. Kasi tala ndenge nazoki te. Ozoki? Kasi nazoki te. Bongo yo mpe bitumba mabanga eza bitumba kala te. Hein? Ozalaka na ba coup de tête na bakisi bakata. Yaka, yaka bo yaka. Yaka. Na lapide. Ozwi su libanga ngo ezoki. Ngai nakabi bandeko ngai oyo nakabi ye nandimi nandimi timba bombanga na deli mpo na yo elumbu nakoki kokufa oonga nalembi nanga nzoto mobimba nakeye sheri na ngai mawa e chikosengo chima kabasela Soki ozosopa mai, eh, zala kaka même prudent. Oza mukolo, kosopa boye ozozwa bato, on s'excuse même pas. Pardon maman. Vertige ya nini yango? Pardon maman. Soki gérant toke na lakisa. Mais gérant aza na kati, mais bino bayengeli kowelaka boye te. Boni boye ko biloko ngo ndire awa ekoma bino bino bandoto ya biloko awa kobambola milongo ya bajoka. Papa gérant aza moke kobeta, mwa moke kobeta, mwa moke kobeta. Bambola milongo ya bajoka te. Okozwa eloko oyo. Zela mama nalakisa yo mama ngambo nakoti na yo ngambo nazolakisa toke kino. Naza mpe na 100 francs mpe ya motu te ata boweli boye. Te nazolakisa yo nde. Merci mama. Ma mère bautaka Afrique du Sud batimba. Panda panda. Bete. Gérant ye yo patron aluka yo. Nga patron te nga gérant. Mino ce soir abona kosika. C'est quoi ça? Merci. Ouais bonjour. Bonjour. Vous aurez bisous? Pas de problème. Nayebi ke os'étonner hein, oyebi ngai te. Nga mpe kamba liboso mpona mono me nayebi kaka ke babi na nga gérant na Minos. Nga aza sila leki ya, ya Teresa. Ah bon. Nalonga linete non non. na nga bien te ya leki na ye. Elle m'a déjà parlé de Ngai nakabi bandeko ngai oyo nakabi ye nandimi nandimi timba bombanga na deli mpo na yo elumbu nakoki kokufa oanga na Permettez, papa. Oui, maman. Ah, oui, papa, papa Dadi. Oui, maman, awa eza epai ya pa Dadi. Aza. Pa Dadi azali te, abimi kala mingi te kokutala ndeko na ye Serge Kadilu Star Play aza awa na Kinshasa yango kaka mama moto aza na ndako. Ah. Nakomona mama. Problème ezali te mais alingi pa abima. Mais tokota, tokutana na salon. Ngai nakabi bandeko ngai oyo nakabi ye nandimi nandimi timba bombanga na deli mpo na yo elumbu nakoki kokufa oonga nalembi nanga nzoto mobimba nakeye sheri na ngai mawa e chikosengo chima kabasela Kasi yeba soki tokutani topesana kanda mbote nga na yo tokabwani kasi connaissance etikali totikali famille ye olakaka nga soki tokabwani okoluka nga ye okosala nga mabe Serge Lema nakoloba rien nakosenga sele nzambe abatela nga namona yo te. Salon de coiffure Mai Ndombe, Opika, Mos Mosengo, Alphonse Nginamao. Kasi yeba soki tokutani. Maman Rose, mon Dieu, atindi ba super yango. Non, naye na part mama Rose te. Ah bon? Oui. Oui, naye koluka yo. Ozoluka nga? Oui, donc luka yo madame. Alors, ça va? Oui, je vous écoute. Parce qu'il fallait nabima, naza un peu na retard. Déjà 14 heures, oui, oui. Excusez nga mpona kozwa quand même temps temps oyo ezalaki prévu te. Euh, moi c'est Theresia. Maman ya amour. Ex ya Daddy de Kambala. Ade modero. Nayoki mpe masolo mingi. Zwelanga deux chaises rapidement na meso ciao. Obisila. Sila. Allez. Nanga na biso nauti Afrique du Sud te, naza nanga kinoise, nazala nanga na Congo. Eh, mais nasila kenda mboka wana. Mboka moko kitoko nice. Non, eza Akanisi nga na nauti Afrique du Sud. te nanaloba na moninga na nga wana cartouche na yo te. Mais na mboka na makasi. Yaka na mesa rapidement. Yo so moni kaka moto mama boyimagine place auti. C'est pas normal. Ah, omela nini? Non, pour l'instant lokola naza ba prière na ngai naomela mpenza eloko te. Naza na mwa montagne likolo. Non, tika tika table, tika table, c'est bon. Nazwa nga ota mingi te lokola yo mpenza mosala. Mama omela quelque chose. Non, mais eloko te. Non, merci. Merci. Na ogani yo mpe ntango nao mingi te papa. Nge eloko naye koyebisa yo. Ozala mobali. Mais je le suis. Nayebi ke oza mobali na sens nini nazoloba. Omoni barelation mosusu totisaka na vie toyaka koregrete yango après hein. Ndenge balobaka mwasi nyonso aza moto ya kolinga te, mobali nyonso aza moto ya kolinga te. Na ye juste faut nakende tout droit au but, na okende par quatre chemin te. Eza likambo ya ex ya yaya na ngai Dadi Dikambala wana. Papa akoki kointimide yo na eloko moko te, akobangisa yo na eloko moko te. Ya Therese akopesa esila na ye kala kala kala, sa sisa ne kala. Aza na kaka bato oyo kaka balingaka soki bokabwani na mwasi, mwasi abeba, mwasi azwa mbala ya malonga te. Mibali mosusu bazalaka soki amoni mwasi azwi mbanda oyo aleki ye akomi koluka baproblème. Ya Therese arevaka ata kozongela ye te. Ntango azalaki na ya Therese, ase eloko nde malonga asala ya Therese. Papa, ndenge ngai nazomene bango video, ngai nazwi barapport mingi. Papa oza mobali, ndenge namoni yo ngai mona namoni bapake boye, motema na ngai eza na esengo. Eloko nini okobanga Dadi Kambala? Tanda ye na se, beta ye, nika ye, sakana na ye. Oyo okele mapwani, okobuki ata loboko te ata lokolo wana, hein? Okopanza ata mbanga na azotya bamakelele wana ata ezolobisa bya bilobele wana, hein? Eloko nini ozobanga? Ozobange na eloko nini papa? Ozokende mawa na eloko nini? Silana na ye. Nazobanga te, nakobanga te. Oh non. Omoni problème eza que merci d'abord ndenge oye kosoutenir likambo ya libala ya ngai na ndeko Ah na ben yo. oui. Nakobanga mwa mobali wana te. Mais nayebi te mibali osi oboye na mwasi mibali sesi et puis osi obala na yo. Et à part ça aussi, mwasi oyo ya bala olatisa pete na mosapi. C'est mon ex. C'est la maman aussi ya mwana na ngai. Mwasi oyo abali wana ex na yo. Mais yo oyebi yango te. Mais c'est ça. Madame, s'il vous plaît, moi aussi je suis la maman de Wea Wanga, la femme de Dadi Kitambala, tapis rouge, sa femme légitime. Oui, c'est bien maman, mpe pour défendre légitimité na yo très bien. Yo alakisa nga alliance na yo oyo Dadi atia na mosapi. Maman, peut-être yo ozwaka temps ya kozwa yango te. Bien. Oui. Mais bien ozwi na yo chance ya kolata yango, mais Oui. nga nazwaka chance yango te. Esalaka yo ndenge nini maman? C'est qui encore le nom? Moi c'est maman Ewaka. Maman Ewaka. Maman, esalaka yo ndenge nini mobali ofanda ne ndako moko ahonora yo na ndenge omibengi femme légitime? Nga nazwaka chance ya kotisa alliance na liboko te. Esali yo ndenge nini mobali wana akabwana na mwasi kala, tala, tala age ya amour, mwasi moko atika kala, mobali no alandaka ye kaka toujours. Nga Dadi nalingaka Dadi te. Dadi azolanda nga ti sikoyo mpo nazongana na ye. Mama, mais namoni bomwasi na nzoto na yo te. Appliquer bomwasi na yo, salela yango. Dadi azo déranger ngai mbala nyonso tu kolanda ngai mpo azongela ngai na libala. Là c'est faux madame. Là je te dis vrai. Mobali na ngai olanda yo te. Mobali na ngai olanda yo ndeni Theresia. Excusez parce que nayebi yo te, namoni yo kaka lelo. Hein? Vraiment nayebi yo te, vraiment c'est une grande surprise désagréable même parce que bon, moi nasala autrement eza te parce que donc c'est vrai comment? C'est vrai, pour ton information, naye ko informer yo ke lobi akendaki ko ko menacer mobali na ngai na flat place azosala, oyo aza ex na yo, Paulin Wanga. Ye nde mobali na ngai, ye nde motema na ngai. Ake omenase mobali na ngai, eza te ke babeteli ngai lisolo madame. Na presence na nga, ngai namoni eza te babeteli ngai lisolo mama. Na ye mpo na discussion te mpo koswana te mama. Kanga mbwa na yo singa. Theresia, excusez madame. Omoni meme Paulin wanga wana a bisanza na nga. Malgre alukaka ko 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 reparer oyo asala na ma chère. Oyebi na mona pasi na Paulin wanga. C'est faux, Paulin akoluka o reparer na yo te. Oui, il faut Jamais. il faut croire na makambo nga nayebisa. Soki Paulin- Tozo solola entre nous les femmes. Nayebaki yo te ma chérie. Là je m'excuse. So nazalaki mwasi mabe na nga na te miso na benga na benga na ndako na Non, nga. naza mbanda Mais na yo te. nazo non non. Obenga na mbanda na Parce- yo. Excusez-moi, non, madame, nga Parce que nayekola. ba antécédents ezali kowanga nango te. Mais nazo expliquer yo. Paulin Wanga malgré motema malamu na ye. Tomoni pasi na ye po lelo akoma na mbongo ndenge azali. Yo okozwa ye omoni dejà aza bien assis. Ndenge lelo aza gerant na Minos. Nayebi bien que aza na ba affaires na ebele na, na Kenya. Meme nga tant tozalaka na ye, tozokende ba Kenya wana. Yango omoni atikala na dette morale na nga. Parce que nazalaki femme d'affaires, tozalaki na ye, tobandi na ye na ba affaires na debut jusqu'à nde tokomaki, esimbi te tokabwani. Lelo mwana aza na kati, mwana na biso ya mobali. Likonzi ya ye remplaçant na ye lelo soki Paulin aza te eza weya moto azo assumer. Oui madame, qui sait peut-être. C'est ça. Mais nga nazoloba yango te mpo nayebi gese esila nango nazolobela yango te. Mais nga nayebi mobali alobaka mingi te. Nalobela yango te. Mobali oyo azalaka bilo mobali oyo aza mobali mobali alobaka mingi te. Mobali aza moto ya ba action mais il parle trop aza na ba trafic moko papa ya kosakana te. Nga na ye nga na boyi na nga nga parce que nga nasepeli parce que ya na ngai bonheur ya na nga eza plaisir na biso. Ouais, nga to namoni ke ya na nga aza ko se retrouver pa na yo aza na ye heureuse nakolinga motu moko te akuta libanda aya kotrouble bonheur na ye yango nga na kotelemela yango dadi dikambala nga na kotya ya teresa mopanzi nga nakoti makambo yango omoni dadi dikambala na bandeko na ye na famille na ye okomi siko na problème na ngai ngai nde bakoaffronte ngai mais donc nayebi te so motuna ezosala malamu osimbi diamant na yo na maboko oyo korealize ke ezalaki diamant ntango osi operdre yango avant oboya mwasi réfléchir kosala likambo na sentiment te ke mpo nasala mpo nasala bato plaisir to kanda moko oyo koboya mwasi so oyo koyeba ke valeur ya mwasi wana après ntango akomi na maboko ya moto mosusu alors tika mwasi asala chemin na ye kointercale ye te. Vraiment na remercier mpo na soutien na yo mais yeba ke yaya na yo aza mwasi na nga je l'aime nakobala ye mpo oyo yanga tosi toboyana toboyana na tina tika zala na yo calme ana eloko moko aza eloko ya kointimide te aza eloko ya kobangisa te devant yo aza lokola mwa fourmi moko te bazali likamba dadi so nani na moko droite na nga wana awa azwi kosula te beta ye soki asakani na yo beta ye papa violence violence ndeka ya arrangeaka te ye abongi nde na brutalité violence arrangeaka te donc on a ko remettre yango en ordre pesanga confiance na sepeli na yo wa kitoko ka ya na yo merci nga omotiki na na manzela na ebele ebele non mais je vous dis ya na mwasi kitoko vraiment s'il faut refaire ma vie à zéro osali no choix no bien papa nabandela bango kofi nayemba na bango nakende liboso toza na station nakotika te nakolâche affaire te nga nde na remercier ok merci c'est moi qui remercie vraiment pesa baparent moko d'accord pas de problème je m'arrange aussi bebe brusquement te problème eza te nayaki ka soni te nga nayaki ka na moto wana nga na soki na je suis de ton côté quoi je m'arrange aussi mpona ah okoloka Juste le transport, ça moi bien. Ok, Dieu vous bénisse, papa. D'accord, monsieur, je suis d'accord. D'accord, pas de problème. Je m'arrange aussi. Bato na bino nde kosenga oyo. Okabola suna bango bokola ti oyo ya marron wana. Balobi mama selisi. Bango na katele suna mikiko. Ah, nga moto tala nasi nalongolaki ye nazongisi ye mwa mwasi moko alaki na chambre oyo ayibi whisky na ye mais la whisky ya bato client donc donc soki client ke mais botya ye na nsima liboso baza koindispose kosenga wana kosenga esilisaka moto valeur d'accord merci allez bonne journée ok merci alingi yo kaka po approuve nga c'est faux parce que ayebi ke yo ozali ex ya dadi ayebi même pas ayebi kutu te songo oyeba likambo yango yo nde moto olobi mama songo oyeba bien tuna apinza ami na bango oyebisa yo vérité apinza akoyebisa yo vérité ke dadi ti lelo azolanda ngai mama nalingi ye te mpo ye bango mbala liboso mama ezalaki lobi na flat mama sala bomwasi na yo aplike yango ngai ko nabosana dadi vi na ngai mobimba azolandela eloko oyo nabandaki kosala ye mama nayebi te na osala yango ye te naa na temps na ye te Ah bon? Ekoma ya pole. Mpo nga nasalaka yango te? Mama tuna ye. Mpo nga nazanga yango? Mama oza nango mais eza différent. Ah bon? Ouais. Ma chérie, là je Liputa eza kaka regrette. moko mekangeli nde mama. Mpo ngai nakangi malamu te? Nayebi te. Ma chérie, ma chère, oyo obimisi eza koluka kimia te entre ngai na yo. Au moment où mwana na yo amour afandaka na ndako na nga. Au moment où na ndako ya tata na ye, osundola mwana na yo, ozali responsable, ozosala kindumba. Yo eloko nini osalaka na amour? Hein? Pasi ya butu ya moi ya tongo ngai ewaka ndenge nazo supporter mwana ozoki oyengayenga partout na Kinshasa kosala kindumba oza mama moko irresponsable oke kolinga pole wanga lelo mpo oprouve nga mpo oprouve nga ke yo nde oza mwasi ke ngai pole wanga pole wanga tia na motu na pole wanga aboya ngai te ngai nde moto naboya pole wanga lelo so nalobi mama oui oui lelo meme so nalobi nazala légitime ya pole wanga Teresa tiango na motu na yo akozongela ye oza mayele te. Mama tuna daddy makambo alobela yango epa na aloba te mais polo abetela nga masolo na. Tia tala ba tala basi misusu. Trop mécanique. Quoi? Oui, trop mécanique. Ngai? Oza trop mécanique. Na nini? Maman, nayaki to parler entre nous les femmes. Ah. Lokola oboyi kopesa nga temps nasolola na yo. Mama kanga mbwa no singa po azongelaka bisanza. Mais sala effort olonga trop mécanique. Trop mécanique. Therese oza impoli. Dehors! Bima na ndako na nga. Bima na ye biso bima. Oza mayele te. Oza impoli. Theresia. Theresia, eloko moko bongo oloba eza te. Mécanisme moko eza wana te. Eza nde question ya technique. Ozoyoka? Mécanisme nini osala? Soki ozangi technique wana mama. Ngai nde eza technique. Oyebi nde te nayebisa yo. Tia! Tala basi misusu. Oza na technique te ozo kolobela nga n'importe quoi. Yo longo longo na nano ki. Papa. Tala bato okokotisa bango na kati ya ndako. Mama ngai na. Ah kofinga nga na ndako na nga. Ah non. Afinga yo mama. Asali wapi? Sapalo. Mami. Nayebisi yo. Ezala mbala ya yambo mpe ya suka kokotisa n'importe qui na kati ya ndako. Impoli. Teresa bolole zoba azobokola ye mwana na ye asundana mwana moke nga na bokola ya mo ti lelo akomi boye mpo lelo akofinga nga ah, tout ça c'est dadi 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 non dadi aza ndoki lelo kofungola porte te nayoki mama oyoki nayoki ala libanda na portail kuna libanda soki bakobome baboma ye kuna tout ça c'est dadi Pas dadi, pas dadi. Or que maman azalaka mécanicien ayibaka te. Trop mécanique. Trop mécanique. Kulamba lamba vitesse na cuisine trop mécanique. Voilà. Mais Massas, c'est pas vrai. Moto aza. Modero. Tala makambo ngo omonaka nabimi ndoki ya famille na bino nabimi ndoki cor yo bisengasenga yo oyebi wiski balimbisi yo bisengasenga okolemba te moto aye awa epuis leki ya mwasi na ngai patron naloba na ye mais eza lokola koloka eloko yo moto otindi ngai nasenga ye te ngai natindaka yo liboso ah. yo olinga bitinda nandimi c'est répété songo mosala je te dis tala c'est moi nga na gérard je te dis omoni habitude yoka yoka modero comportement no eza mabe mundele ono ozosenga ye te mpo kaka ayebi anglais ayebi na lingala te ozosenga ye mais azomona quand même ke ozoloba na monoko ya mboka eloko moko ozosenga eloko moko na monoko ya mboka mais eza bien te bisengasenga oya kosenga kindoki ozwaka te ntango nasengaka nazwaka mais opiaka mingi te sali na yo te merci senga senga lisusu nafunda yo yo oh mibale te moko kaka excusez ena cheke privé moko cheke nani eve nanga mobulu auti mikili master tika baaventure eh? oza na niongo na nga kutu oyaki jour wana obengi boye 2 minutes ofuti mbongo te oye susu bapesi yo susu appel ah pesa mbongo so opesi mbongo napesi yo obengi e video excuse na nde mabe te eve na nga gi machine ebaye na epire sere na nga e la reine des amounes e s'il te plaît yaya e so namoni sere wana la reine des amunda erata te. Banda obanda kobenga bato no nyonso wana ata 10 francs kutu ya excédent otia ata mwa likolo mpo na yango opesa te. Eboma. Baniongo na nga mpe ozofuta te. Eboma. Emibale te. Selon les informations, vie moyen na balabala auti mikili petit frère propre ya Smith Kaniki le réaliste. Jo wana aye na moto akosakana te. Siko jongo azolia bato bane ya likolo, soki oza na 10 ans alongoli yo 2 ans. Siko na kilokoso na yo, lelo ozobangisa ngai. Bisengasenga. Tala, tala bien parcelle wana kuna, oyo portail noir. Kokende kutu kobeta matolo kuna te. So opesi nga mbongo, napesi yo tala yango. Napesi yo telefone osali appel. Esi boya, edaele te, emibale te, emoko kaka. Eso na développer. Après, ata bata mo boye, e naye napesi yo. Masta mbongo eza te. Ah, e video. Kosola nanga mabe ah. Appel eza. Oui, appel ezali kodefa kodefa. Asalelaka ntango mosusu ba unité ya, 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 ya 10 dollars pamba. Vraiment. Ozodefa ozodefa. Vraiment. Oh, bénéfice ezalaka ata mosusu 1000 francs. 500 francs. C'est ça. Excusez, e video. E donc kati nga na okoma opanza nga sango. Non, azopanza o sango te. Toyebi biloko ezalaka ndenge wana. Oye na flat, yo oyaki na flat. Otuni moto na bino alali. Ozokende oye kaka oye kaka oye kaka soba bino moto wana awuti poto aye kopema. Ah, minos eza place ya bato baswa bauti Londres, France bayaka kopema. Mais yo soki oye olinga koinsiste kaka fo moto balamusa balamusa moto na pongi na pongi. Eza mabe. Na ndenge afote. Omoni eminos de Londres. E biso toa bana mabele. E bino boa ebale ebale balevena. Ebalevena. Et en plus, enga e video ayebi à l'époque. E père na biso. Azwaka nini? To asala nini? Enseignant. Enseignant. Et na campus. Azwa nini? Et en plus, à l'époque, et Mobutu. Et le président Mobutu. Apesaka e père na biso bakar. E yo oyebi. Enga na mutu, e lelo yo oko néglige nga te. Mais soki so père na bino azwaka bakar na sera Mobutu, faut ya kodefa ba unité. Vraiment. Il faut defa ba unité. Tika nanu ko. Merci. Eleki. Vraiment oyo ya na bino azosala. Peshanga yo wa mwana mwasi ti. Lelo mpe okozala na ndako ya libala. Soki ovivre makambo oyo ngai waka nazo vivre mama okoloba nini? Hein? Nakomi bilobaloba. Nakoma oyo napesi doléance. Nakomi nakopesi partout nakomi na famille na bino so naleki bakomi obenganga mama doléance. Babengo doléance neti kaka nzembo abogisi bompema. Kaka ndenge olobi. Semeki nga na mwasi lokwa yo c'est vrai nayebi eza eza mpena bassesse eza makambo moko eza bien mingi te oyo grand frère nanga osala oyebi ke ngai na camarade nanga sila mare ami nanga nazalaka na mokili oyo tobebana grave tolobana su te à cause ya grand frère sila azala leki ya Theresia ex ya grand frère tozalaki camarade na biso na ndenge na biso tocreaki camarade na ndenge ya bakutanaka na Theresia balingana na nde babota mwana bango amour biso tokoki kokabwana te mpo na bolingo na bango mais lelo oyo bolingo na bango ekaboli ki camaraderie na biso seke bolingo ya makambo na bango ezoboma makambo nyonso oyo ezalaki kotambola droit. Belle sœur ngai lelo nakoya biso eza nini mobali aza mobali na yo c'est à toi ya kozwa ya kozwa kozwa nzela ya koluka kopesa ye mwa bolingo moko boye parce que soki moto azozonga kaka na babolingo ya kala c'est à dire que yo mpe oza mwasi ozala incapable ya kopesa ye mposa motema na ye yaya na Peshanga. Yo makambo yango bozoloba na bakisi na be na changer bolingo. Technique nini nga nasala mama? Intimité ya nga na yaya na yo nakoki quand même koetala yango boye te famille nyonso tokoyeba. Oza na raison. Oyebi oyebi nani Thérèse azwi même audace yo atina ndako na nga mpo ofinga nga. Ah bon? Mpo akolobaki nga naza trop Nakopesa yo nimidi. Nakopesa nimidi. Et puis voilà, emomo, emomo, emomo. Ah, nani emodero asola mabe eme mokolo ezali zalaka nakopesa yo minute esola nanga be ale modero oki mwenesi nano place wana eza te modero me type wana ye lisusu kobondela gérard aye kobondela atika mwasi azwi biso no nakopesa yo nyonso kolinga nakopesa yo nyonso kolinga tikelanga mwasi wana nga mona banda nekala kasi ntango abimaki wana yo monaki ntango abimaki wana azobondela abi apesa gérard mwasi yango aza danse abi ke aza mwasi mwasi oyo abalaki na ndako ezalaki mpo na famille kaka me ye suka nango eza kaka oyo wana babandaki nde kasi mpe nazokamwa ta alobi alobi suka makambo ya su gérard mpe azorepete meme maloba ke mama wana danse nga mpe nayaki mposa na ye akolinga dabonele tokomeka kaka tokotya mtu. Te na kasi moyen na signale place ndenge ofandi wana bango eza te. Yo sikoyo bima na libanda toya kosala yango nani pasika dima eh, loba azela wana yo ofandiseka wana zela koloba nanu te nga na koto yo ofandiseka wana yo bima tosala commentaire nanu ya moto azwa kolela mwasi bolela mwasi nayebi te balelaka mwasi ndenge nini sikoyo biso nyonso tokomi na mposa mwasi yango toyoka makambo nini azosala gérant makambo ya sala eza nini nakolinga totia moyen salaire yango mpe combien mpo totia moyen yango salaire combien nazoya yo ozelanga nazoya ok ok oyebi ngai eh? C'est 2 minutes, 2, 2, 2. 3 minutes. 3 nini? Bon régler, moto asali 2 minutes na seconde. 2 minutes na seconde, bozo compter yango 3. Bo 59 secondes wana. Bozo salela yango nini? Oyo yo nga problème na 3 minutes. Pesa nga mbongo. Oya moto na ngai. Bino bolia bala kuna fati bino mwana osela. Cabine mosusu ekomi mpe bazo benga mpe 3 minutes. Non, oyo eza makambo téléphone Congo bela basala téléphone. Basala portable. Kaka comme moto na ngai, sali sali. Okomi lokola son kufa ya mibale te moko kaka. Akokanga makambo ya Toyota Toyota Toyota. Yebi Toyota papa ngo azalaki non. Ngai mpe bientôt mpe zala calme. Nakozwa boro oyo. Ngablo. Nga mpe nakozwa yango zala calme. Toyota oyo père na bango azalaka nango à l'époque. Yebi Toyota wana. Toyota nini? Ba moto gizi yo. Corolla. Mais ça Natanga Mobutu. Bango babangisa so atangi Mobutu. Akati toza danse. Mobutu tse lekaki ba biloko tse daya daya. Selon les informations, yo na Chalet bozobebana fort. Hey! Yaya. Wa Theresia. Thérèse afingi nga nyonso eza faute ya Thérèse te eyali niveau oyo Dadi a humilie nga devant ex femme na ye po Thérèse aye kotuta tolo pour dire que eh, eloko moko oyo Dadi oyo oyo asala na nga soki ye mpe asala na ye soki basala na nini soki mpe bamela makila bomoi babosana yango ezalaka Dadi abosana yango ezalaka te ma chérie nakomi na suka ya solo nakomi na suka komona ke mobali azozongela mwasi oyo baboya na ye kala azokende kolandaka meme makango ya, ya, ya mwana mwasi oyo ya Theresia kokenda kofukamelaka ye esika mwasi na nga sala mama soki na ye pa na yo namoni oza moto ya suka onga na ye kopesa rapport parce que lokola yo oza leki ya dadi mm. Nalobi oza pe mwasi lokola nga namonana na yo na explique yo pe makambo oyo parce que na mosusu na otala c'est bon Maria oza mwasi na biso tomonora comprendre Dadi azalaki na Teresa avant mais atikala kobala ye ta c'est-à-dire que yo nde oza mwasi oyo apeseli mbongo oyo alingaki alingi yo na motema na mobimba alliance omoni balataka bato alliance opamba te azalaka na teresa soki soki ezali na eloko moko oyo ya malonga ezalaki pa teresa ndenge abala teresa soki abala ye te abali yo c'est-à-dire que yo nde oza na ndako wana ya maria kolemba te a mobali na yo mabe ekozala mais yo nde oza mama oso obatir ndako na yo soki oza insense okorenverse wana bapropre main na yo tu vois C'est ton homme. Ah mobali na yo. Moi je vais lui parler. Non olobela ya parce que eza ba humiliation moko aosala na papa na biso nyonso tozozala humilie par rapport à n'importe quoi oyo azosala. Tamitala oza mwasi kitoko. Otia na yo produit te mpo okoma pembe non ogarda identité na yo tu es une belle femme wana te ino kitoko molai mwasi mbinga wana mwasi biso topona ngai ya repano te parce que nalingaka yo na yaya bozala kimia Mpo nde ezalaka bandeko ya mobali balingaka bandeko balingaka mwasi ya, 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 ya bandeko na bango te. C'est-à-dire que biso tolingaka ko yango moto na oyo ya kimia. Ne te dérange pas, toza wana tolite na yango kaka ti fo bozala bien na yaya. Hein? Therese eza nango makambo, Therese aza na vie na osala. Malgré ma makambo ngo ndebi kaka ex na yo nde ekoma makambo ngo ndenge eza kaka boye, en tout cas toyebi te destin ngo eza ndenge nini. Papa mwana yo akala nde akoma akoma mobali ya, ya Therese oyo azalaki mwasi ya yaya na biso. Tu vois, eza mwa pasi, eza mwa potopoto moko wana na kati mais kobosana tia Nzambe na kati ya centre ya makambo na yo. Eh ma belle, obiki banda oyaki mpe nabosi koservir yo tema tokoti toza plonge na manini. Mela mai ma belle. Mela mai. Ah, mwasi na biso, eh nalinga ntango osekaka. Eh? Ah ma belle sœur, mwasi kitoko. Mpo na nini bozolia ye bambongo na ye ya ration donc amange ne tout bodamango mais bokeba wana furu gagne ngai ayebi ye chaleur mpe azosala mabe toyebi ke aza ne moto ya makasi mais so mwa moke kaka oh, nakobeta nakobeta biloko wana eza mpe bien te tokozala na bato bosololi kaka mwa moke kaka nakobeta nakobeta ye makasi kaka nakobeta do ye discussion fo kaka nakobeta kaka ti tozomele tozomele yango mpe pamba modere kutu nazomele nga te so moto apoto aye. Atali kaka ah, boza bajeune bozoservir nga bien bozwa 20 soki ekweli maboko ya chaleur biso tokomona minda na minda. Yango wana mpe kota raso ye mpe tozolongolela banyongo. Ana sécurité mais vie sikoyo. Solola mais otikala 100 fois na ngai. Zela oyebi nakopesa yango nana type mwa azo wana ya moke boye azoya promettre nga ake azoya ya moke mokuse mais moke mokuse mais boro azoya nango ya monene molai ya vimba nayebisi yo ke babengaka bango ba grand format. Azozwa grand format chaque jour chaque jour. 100 francs. Otali moto 100 francs sa dès aye yo ye kutu bien ye nasengaka te. Ye soki azoya kaka na nini ya engondoka so natali kaka omonaka 10 20 azopia. Nayebi te toza mpe na mere moko azoya wana. Azoya na tata moko on dirait loketo ekatana. Bon. Oyebi ngai nayoka na oyebi yo mpe kisongisongi na kamwaka mo secteur oyo ngai na contrôle yango. Otala kisongisongi mozo uta tala yo oza opérateur na hotel bino fo bolingaka bogéraka basituation neti eleka kuna. Fo oza na discrétion oyaka bobetama oyo eza news. Video 45 est ce que ekota naoloba soki songisongi nayebi so moto mosusu nazoya pa peti na ngai na signale otala kuna eza boye. Est ce que eza songisongi? Oyebi yo mpe na bagarre esprit na bengo kaka fe mpo na bengo m soki oleka kaka na elongo obeka peti peti taille toni po nayebi te. Pour la taille ne fait pas l'homme. Vidéo. Tosolaka bien. Taille fait l'homme. Yo oza moke mokuse ngai naza monene molai. Video eza mpona 100 franc te ominimize nga. Soki nango oza siri na tie yombo. Na nde? Yo oza ndenge bapembe pembe ozomona ole. Bonki mokolo eza na libandi to na et puis libandi le libandi ezokonte surtout libandi. Soki ya pembe kutu bokotia teinture. Mais omoni yo pembe. Mais libandi okotia nini? Ménopause nde yela o. Nayeba to bota. Kasi yango ezalaka marié to na comprendre sens no te. Na wanga na wanga na bana ebele nde naza. Oza malédiction. Ah. Oyebi yango te. Eza malédiction te. Ozokende vers troisième âge. Po libandi soki ya pembe yo mutu moko na ndefu na mbanga eza te. Yo mona ngai normal. Oyo oyo ozobenga o nini? Oyo nazali eza nini? Wapi? Nazokata te. Leki banda banda leki. Leki bongo ya Ngai nakabi bandeko ngai oyo nakabi ehei nandimi nandimi te. Oui, maman, félicitations quand même. Bon, yango wana te vraiment oyo ememi ngai awa mama. Ngai nayebaki awa te, moto apesi ngai mpenza adresse naloba eza amour. Nazosolola na Pedi Seremani na Joseph Berthier. Pedi Seremani, être grand ne signifie pas mesurer 2 mètres. Amona amour na amour. Nani ndenge nini nakozwa mama na yo? Na indike nga adresse mpe na ye nakomi na coin kuna ti ndenge na ye koma mama limbisa. Soki nalobi nazonga tata nakobaka yo te mama yaka nakobengisa yo nde epa na ngai. Ozalaka okoma oza okoma mwasi ya moto na respect oyo tozopesa moto wana ngai soki nazwi makolo na ngai nakoti ti awa eza kaka mpona natali amour aza na kati. Tokoki kobosana nyonso mais tobosana amour te. Mama ngai nde nabota zoba. Donc nakoloba clair ke libala po nde balobaka ndenge oboti ndenge oboti mwana mobali ndenge oboti mwana mwasi ndenge oboti mwana mwasi ndenge oboti mwana mobali naza lokola tata na yo kasi ye nake libata naye asuki ye moko te azwi nga akoti nga na potopoto na potopoto wana nakoti nakoti te lokola libata nga nakoti lokola mokolo libata aye kolongola nde libata na potopoto po ye asukola potopoto wana makolo soki libata kotikala salite atikala nano salite mpo na boyi tokoma lokola ke mokolo kosokola ngulu nde mokolo kolia ye dadi ata nazosokola azozonga kaka na potopoto mona ye mbangu mpo nazwi vraie version mama limbisa limbisa luka esika bayebisi ngai sikoyo nyonso ndenge na ye awa kosenga ye kolimbisa nazokende kozwa ye libata wana namema ye akende na kosokola ye liboso ya baboti na ye ntango mosusu oloba ah, mama vraiment eza lokola ko botongi ndako botongi ndako sikoyo. Donc libata azoyaka kaka na nini? Azoyaka kosumbela kaka ndako wana. Place mosusu azo te salite na ye. Donc ah, soki amoni ke potopoto napakoli ndako esimbi te nyei. Te mama koseka te. Papa yo oza na problème te. Te mama olimbisa te papa. Nga na yo banda tofanda na yo. Ti nazalaka na zemi ya amour, ti tozalaka nazalaka epa na yo, na ndenge Dadi asali chemin na ye, aponi mwasi ya vie na ye. Mais nakamwe ozwaka ngai ata na mabe moko te. Mais papa nakamwa Dadi akoyebisa ngai ke papa alingi yo te, papa alobi ke il faut nabala mwasi oyo ye aponeli ngai, yo olingi ngai te, mwasi oyo ye azobala yo moto oponelaki ye, owuti na ye yo moko à partir ya mboka, mwana mboka, mwana ya moninga na yo, yo nde moto oponeli ye mwasi wana. Libata, mama tika oloba boye ko. Ya solo papa, nde ngai na Dadi tokabwana mpo na bongo. Ye alingaka ngai te, bovandaki reunion en famille, papa na osala nini? Nani Kisilo wa? Kaya Esili peshanga moko eleki. Ngai na Kisili toboyi. Boboyi ngai yo ponela ye mwasi ya mwana ya moninga na yo. Nani yango mama ntango banda bolingana ye tadi phrase na ye epa na biso ezala elingi motema siko ntango azoloba bongo mpo alaba papa conseil bokopesa ngai bopesa ngai yango te na bopesa mosuni te bopesa yango motema motema ya dadi ngai na motema dadi tokutanaki wapi ah. sikoyo lokola alobi boye seke dadi na motema bakabwani donc libata yango azotambola sa motema. Nga nakoza na problème na yo ata mokolo moko te. Naza lokola ndenge oboti Daddy oboti Ursule ndenge oboti ngai. Nakangeli yo ata kanda te eza nde buzoba ya Daddy mais atika nga pe nasala vie na nga. Pourquoi ba nyoso bato nyoso bakoli na Daddy lelo vie na bango eza différent mais ah. Daddy siko nalobi hein. Papa kaka ndenge ozoba ata à partir de kama nde Daddy Zenga Mambo abenga nga. Alobi na ngai Therese Tata abengi yo moni. Daddy abengi ngai papa. Na expliquer makambo nyonso abi kolanda makambo Daddy azosala te. Ndenge nazobima. Ndenge nazobima mama Therese. Nazokende kokamata ye libata wana. Nazokende na ye inde inde. Tie pa bapala na ye. Te, eh, Daddy eza libata. Nazondima kutu te ke nazondima te mama soki oyebi soki lelo boyebisi ngai kokoselaka zemi nakondima. Po kotala kaka Daddy na amour bato mibale bakeseni. Kaka mwa mabundi wana nde omonaka ke ah oyo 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 aza Paul ya Daddy. Eh, pembe ya Daddy pembe na yo papa okotala ba Fabrice Mbimba Diouf wana lelo azobeta na Zimbabwe na ba Trésor Mputu ba Patuka bango ya Hortense nani bakulukuta papala bakasusura kilicho azobeta yango masolo bango mingi ke bazobeta ye babale ta lelo baninga nde na ville ya ye bana na ndako aza mpe mwasi mabe te Mama. Hein, atika nga ko papa. Akosilisa. Yo ezalaki motema nayebi te turo soki eza nzoto nde elingi nzoto. Po yabaki yo nzoto ata motema nzoto ekoboya me yo oza elingi motema. Nzoto nde eboyi me motema elingi. Sikoyo kuna nayebi te ezali motema nde eboyi nzoto nde.